Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, ba papa, ba maman, bandeko, bana, ba yaya, ezali wangai wabino, Afro-Congo News TV officiel, natiki bino bo landa, basango na biso, na lokota ya Lingala. Yoko ezalaka boba nzaza na kia kasi busa ezalite omona bodo mokatike ekoto kati ya lisangalina etika kutala bongomba nzaza na kia na yango yango mokambi ukolo wadiko sala maso mpe ubele bulibakulina asingu na ministri ya mokonzi yako kusala maso akuba kuna mtomure aliko sala kutala bongo kipote kwa demokratiki pe ekoto wakati ya lisangalina nene tu mabusimana iba lukumbo ya babu nake ye ezali yoko mabusimu nene wote ya molongo kwa demokratiki pe ngeza la bongo bai mambe wakati ya lisangalina taraka lelolo iwana usite ya nibinza ya mungalema ipai wapi mokambi wekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayamba kibongo nibinza batuma basatu ya mikolo tulibongo ya kiba ya brezui pe ya tirki baki bongo tasakika na miyango kuza bongo batuma mikolo bongo au kati ikolo ya Congo Democratic sima nangu bayamba mokambi wekolo na tembite alubaki na bangote bamikoli sa ukati ya musala bu batuma mikolo na bango lokolo tuchi bongo kuba yebisa ya solompo na mamatali bongo ministère pédagogique pa iwapi talaka département sambo o izalo kati ya ministère mei bango batu zango bisalili ya musala ya sika o izali bongo makanisi malamu pe oyo buma izali kosali bongo o maboko ya ministre atema ma pédagogique o iyo azali bongo o yangela ministère mei na yango apesa ki yango talaki bongo biza département ei otama mabima bo yangeli finance pe sur inspection pe subdivision urbaine pe bongo na bongo ezalaki bongo biloko bya motuya pe ya mosala ba ordinateur pe bongo na bongo tokei pona matere bongo epespe pa watupati bongo central pa iwapi bosengeli koyeba talaka ministre yo etuka atali bomabimabokoli bongo bomoto Carole ye atali kosala maso mpona kolugania kotombola bongo mabe bokoli bomoto etano pe ye ezali bongo osemana kama ye asasa pili kitali yoko ezakiseli bongo banga mayele mpona kosumbutini bomakanisi kotala bongo boniboni basengeli mo kotombola bongo mambi ya bobokoli bomoto mingono kati ya etuka ya Congo central na yango busengeli koyeba pe wapi basalaki kosala maso mpona koluka lolenge te bakamamata malamu pe esemaki bongo na basangani maso to baparticipant bauka bongo komipesa mpe na maimaso balaki koluka kati ya bokutani mpona bakotiyango kati ya bikila mpe likitali yango esukaki bongo te bazalaki bongo pe bakangaki bongo foto mpona koza mongo bomoko bolibota mpona maimaso esambaki kati ya likita lina tokei bobe mpona matali bongo epeste epai wapi tokei wana okati ngumba lubumbashi talaka bobele mpona likambo etali bongo bobokoli bongo bomoto talaka ezali bongo likambo liye ezali kobenda bongo bokebi yakumu yangi lokolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo ya kale komona likambo etali bongo bokende bikelasi ya ofele komona bongo bana basi babali banso bakende monzela ya matea onzela etelo kasi talaka lise lubusha otia ya ngumba lubumbashi ezali bongo na mpasi komona bongo tina ya kuzala bongo mosala ne na yako kompanyi ko simu na bongo makele ipai wapi na komona lulende bali ko sala misambi bango bakani bongo ko lobai ki singi bongo na itole yena ya lubusha to moko bima ko batika bango ko sala mosala ko tina makele ka mo ne sibe sitete tala ka bongo yo ko moke mi boko ya etano me mwana mboka lubumba mwana mboka okiste kausi bine malisawa ye atukuli mongongo ko singa bongo na ministre ya PST akokita bongo olumbashi pa kotali kambolina esengeli tete bakolongola etelo ena kwatika bato makele bana kosala bongo misambi ya bango amate etelo ena kila makuto mwakote oko kama libwana tuku mitano na ibale liboso ekolo na biso ezo bongo lipanda yango ebango yabo likambolina esengeli bongo bakonzi batala mpona likambo yango ya solo bai notable mibeza ya Grand Oriental bango bazali bongo na kutuma mongongo kobeta solo kula malenge bazali kosale mesekili bongo pe esebana ya Grand Oriental batalisa pe elunda mongo okata malenge mana boba mandatere pe bai ministre tolaka ngai ya Grand Oriental bainiki mozafisi ozoloba mi mozobela ni mokonzi aza na bato nyonso aza bato nyonso aza bana na mokonzi mo
swana ya uliya kumilimile uliya kumamingi ya mayamabe eko pesa kila koto na mbogate alo isengiri bino moswana ya mkuta na ya uzuni tude problem uru msanga na moswana ya pro politi pro sekirite ekonomi de humana fiskitu na problem ya mbomu uyu mkanda misi kwa nukutina mizu wa nukutina na kisangani itu moswane kuti abas e comité très bien on a suivi de voir ce que ça veut dire na sa na bino fukule la ko kuna bino ili za so to kuna rezo na ifu kutala mpoza moswane na uzalawana kambio uzalawana za se kwa uzalawana moswane mwa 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 kuti mtu wesu nishi paske wako seze be kuti poste kukumeza kuya kusengi na hee ya 30 entreprise ya tika Você não pode dormir com o consul na época. Qual é a solução? Mole da terra. Meto com a minha mocote. Andei a linha. E a linha. E a quimia. Só quimia da linha. Vou dar a pessoa na grana oriental. Da paz. Akani kusala maso pona kuzungisa wako kengi pesa upeke unitando eye ezali wako sama na kama yeye nane umesa kubini angali matola nda matatuli na ina mojiba na mojiba toke na kota la travo yi salama kiwana ba travo yi salama kiwana ya yi travo yi ambelisema Ici aussi, nous félicitons notre excellence gouverneur qui nous a aidé aussi dans ce sens-là. Tout ça, il travaille, et travaille les lots, bah, tu vas se payer dans l'eau. Alors, on ne pouvait pas laisser comme ça, tu vas embellir un peu de tigui. Il finance pour Nanini. Place tout ça, il travaille, et à la paix, qui t'a au courant, tu gagnes ton banal, mon Dieu, tu vas là. Si la maintenance est assez, effectivement, il y a une équipe qui est sur place chaque jour qui travaille pour la maintenance. Ça, c'est une autre équipe aussi à saluer, à Koumina Ngalema. Autoyer pour évacuer bah y a Kamunga parce que depuis un certain moment bah tu vas éviter même là bah nous combien dans la machine tout ça non ah biso moyen tellement ils ont compté la biso bah ils m'ont dit tout simplement non tout ça là qui déjà première opération la deuxième opération Kobanda banda route matadi na venir soit la hausse tine na venir croisement venir de l'école des arbres pour aller à peu près un kilomètre alors c'est là où on a là bah moyen à biso le voyage pour ça la moune numba la morode y a un truc à voir là qui a mon abasquance Le nôtre est la dernière phase, c'est-à-dire quoi Dans ce long-mot là-bas, ils m'ont dit, « Oh, nous, on se doit venir sur l'antela. » Bah, tu vas boire à ce souvent, ma titre, là-bas, là-bas, quand il vaut t'être. Na mbeba ema pinga ya UPDF kola bukani ya salabu kati yengu bakisangani utika chope pa yuwapi bitumezu waka mungu mkulu mkulu mtoba pemba tuba ike ba waka pena kutara bongo izuzo lesama kutia molongo ibesa kitumbo kati kulo ya Uganda ya yuwapi sila kibafuta mutonga mosolo milioni tuku mtoba na mitano ya dolara mkili Amerika na yango mosolo mwana wanigufuta ma na yango pilka pilila pilisi pilisi bongo banana ituka ya chope kasi wadari bongo kusenga Ete kambo na nisuka wana te pamba te ba ye ba salake te kutipa ni salema batu manapa kutiko zala Islema bulopo niko salema kubalu wako yeba ba te ba ye baba nisa kibongo kambo lina pote kutipa ni salema mpe baka nga bango Mwambia bosebo kesala musala pote eko kiko suka wana te Na kumona lulenge ya kumipesa ni mei binza ya kumuyangilu ekolo biki binza hapo na kutala lulenge kani ya kutombola misalami ya service national ni ango talakao na kati ya etuka ni binza ya Kasai Central na musenga ya mkambio etuka basolo makamangope mamoni bongo mbuma ya service national kumiku mona no ukati ya mbumba ya kananga kwa wapi masangu maibongo maike kasi ilo kubina kumiku pesa mpoko sopote batu maike ya maile mabe makumungo kuzua bilo kumsusu mabumbi ango pote bakoti samakalisi mabe ya kuluka ulenge ya kutia talo kibona bongo kasi ukola kambulina ezali malamu te kumakiri kumpaku ya mukambi wetuka mpe akitaki wana nalipingali ya ye kuna kusamburo poli mpe ba kwesi bongo mipeko mpona kuluka bongo ya kupesa itumbu ya maibansu madalisima ya likanisi belie ya kuluka tangu kiso kupesa basi pona bana ya mpumai populasyo bafanda na denge ya kimiate tuwete likambulie ezali mkakoswa na lulenge mkambi etuka aboy makamwana biya kusala masu pote molongo moku kabongo kukoto osango ya eyamba ipaiwabi tosile kwebi sana binote talaka revyora baruti kasongo leonari ya libongo pastor ya lisanga baruti tabernacle ipaiwabi ya sana kimubembo mingi binza wana kati etuka ya kwango akili kibongo usalisa nibiza lulu munani ya kubisi mongo sango malamu mpote milimu ya batu kumoku bika tukukumbwa ye ayambema kibongo na batu
sengo mpe una asalisa kibongo mungulu mwona sangmalamu ente ya maki mpe batu baike mayambaki kolo Yesu Kristo mpe bayi batala kibongo na makono maike basuwa kibongo libiki na nguya ya mulimu santo taraka na usangu eye mbe to sukisi bongo sangu na biso olukota la lingala to besimo kaposwa olibinga lingali la teknike matoni na biso kine patma lolo suba na dina masu mbe tala kibongo ose ya maraka mipinza ya dake maomba be marte mambo to tike monga po bolanda sangu na biso olukota la kikongo na biso jenye kumba. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.